Très bien. Nayebi ke boza ebele mpo na annoncaki yango. Peut-être bamosusu bandimaki te. Effectivement, c'est ça la réalité, parce que tozali obligé, soki moto andimi participer na bosolo, tozali juste là pour donner l'occasion à tout le monde. Koffi Olomide, l'artiste musicien, azali nouvellement adhéré na AFDCA ya professeur Bahati, azali mokonzi ya Sénat. Napesi ye mpe mbote. Nalakaki bino ke aza na nzela, aza koya. Effectivement, esi akomi. Toza obligé, toza koyamba ye parce que aza déjà na plateau. Avant na poursuivre na ndeko Sylvain Mutombo, parce qu'il a autorisé yango clairement, alors tozwa ndeko Koffi. Il a un message important. Tofungola matoi biso toyoka, parce que dans 48 heures, l'artiste est revenu. Abosanaki nini? Yango toobligé koyoka ye. Artiste Koffi Olomide, grand artiste na mboka na biso, vous étiez invité il y a de cela 2 jours awa na bosolo na politique. Passage moko réussite, parce que bato ba témoigner quand même tout ce qui a été fait. Bravo quand même pour ça. Mais en outre, napesi yo nanu mbote ndenge ozongi so lelo. Mbote mingi, sango. Alors, 48 heures, Koffi azongaka pamba pamba te. Évidemment, naza na émission en direct na excellence Sylvain Mutombo, mais olobi ke ozoya ti ministre andimi ke todéplace ye, azala nano pembeni. Omoni ke tokati émission juste mwa transition, le temps ke yo okota. Nini obosanaki oyo koloba? 48 heures après émission tosalaki oyo, nalobaki makambo ya mboka na biso, mboka nga alingaka, oyo bato ebele mpe basepelaki nango. Na me rendre compte quand même que na lapsus moko na lésé mama Olive. Vraiment, nayaki awa na émission te mpo na faire souffrir qui que ce soit. Nayaki kaka mpo naloba un peu au nom ya bacompatriote na ngai. Mais ntango 48 heures après nde naye lelo awa, naye ko me rendre compte, parce que bato batalisi nga quand même. Omoni, nga nakoka na nyonso te, nakoka na ngai na nyonso te. Ntango bato batalisi ngai ke a liloba tel, mama Olive asepeli te. Mama Olive ali mama na biso, ayaki première dame ya mboka. Vraiment, nayaki mpo nayebisa ye aapaiser motema. Je lui présente mes excuses. Naza gentleman, naza mobali, yango nakoki te nazala na problème na ye et à travers ye bamama nde mosusu bakanisa nasalaki na nkono. Eza kaka lapsus, ndenge baloba monoko ozangaka libaku te. Yango na ye spontanément. Mais alors, spontanément, 48 heures après, naloba na ye que vraiment, mama Olive Lembe, madame Olive Lembe, mes excuses, eza lapsus, ce n'est pas ce que je voulais dire. Ntango nalobaki boye, le contraire nango nde nalobi. Ntango nakanisi boye, le contraire nango nde bimi. Donc pour la troisième fois na ye awa place. Et puis merci na yo d'abord, sango, ndenge ondimi koaccorder ngai na ministre. Vraiment, je présente mes excuses na mama Olive mpona mwa lapsus wana oyo esali ye mpasi na motema. Moi, j'ai compris ça. C'est ainsi que je suis venu spontanément. C'est-à-dire oyo retirer bapropos na yo? De retirer. Puis ce n'était pas du tout mon intention et but na ngai na émission ezalaki wana absolument te. Bato nyonso bacomprendre yango, mais comme ça ne change rien na contenu ya émission na biso, sauf kaka passage wana qui est tout à fait déplorable, nalobi nde nalobi vraiment du fond du cœur, je ne pensais pas que bimaki bongo. Donc, je regrette ça. Est-ce qu'on peut conclure ici que Koffi Olomide, artiste musicien, est revenu parce qu'il vit des pressions après Ah, non, cette non, non, émission? Non, non, Cette non, non. pression, babimisi bafoto ya PPRD ya kala, barappeler peut-être à cause de ça nolobi te apa babimisa bavérité na ngai mosusu nde nazongi na ngai. Nani okenda mosika te. Nayaki kaka parce que nga moko na motema na regrettaki ntango batalisi ngai. Ngai naza koloba en direct. Ntango batalisi ngai, na regrettaki. Oui, c'est vrai, oui. Yango nalobi en toute simplicité, en tant que mwana mobali, en tant que mwana Congo digne, napesi mama baexcuse, mama Olive, donc mpona mwa lapsus wana. Très bien. Artiste Koffi Olomide, des fois dans la vie, hein, il faut savoir perdre la petite raison pour avoir la grande raison. C'est un droit, il fallait toyamba ye apesi message na ye, il n'était pas prévu pour l'émission, mais to improviser yango parce que l'artiste voulait s'exprimer. Bino nyonso boyoki yango. Je pense que moi aussi je vais prendre parole pour na koloba na bandeko message ezali adressé. Bon, comprendre que l'artiste, émission d'abord eza mot direct, na vitesse ya koloba, moto akoki koloba ndenge akoki koloba. Un texte en dehors de son contexte est un prétexte. Il a parlé, vous l'avez compris, le message est passé. Il fera que Koffi akangama. Parce qu'il y a des preuves tangibles. Donc, service juridique wana soki asali réel, basi nyonso Koffi asala mabe na Congo. D'ailleurs, c'est un appel que nous lançons. Na ba danseuse nyonso ya Koffi. Oyo. Basala bazwa makama na nzela ya Koffi. Initiative Plus, à travers la cellule juridique, babengi bino. Baya ba accompagner bino sur le plan juridique. Très bien. Mais eloko ezosala biso mpasi mingi awa. Rapidement mpona kende pa Jimmy mpona zongelo. Koffi Olomide azali nani? Koffi Olomide adhéré na PPRD na 2009. Azalaki moto aye kolandela mateya. Mais problème na ezali nini? C'est un fuyard. Akoti na 2009 na PPRD, moto alatisa écharpe Irène Mokabila. Bafoto ozomona wana, asimbi foto ya Joseph Kabila, alati écharpe adhésion officielle ya PPRD Irène Mokabila. Mais alanda mateya te. Promotion na ye ya 2009, bato baadhérer na PPRD, faut biso na PPRD so oadhérer, il faut olanda école du parti, olanda baformation. Koffi alanda yango te. C'est un fuyard akima. Sikoyo awa lelo tomoni ye. Akenda na écharpe. Non. Azwa mpe carte ya membre. Azwa nyonso, mais ayaka mateya te. Parce que lelo mpo ozala cadre dans un grand parti comme le PPRD, il faut olanda cursus ya formation politique, idéologie politique, olanda mayetali communication et tout ça. Parce que le PPRD a comme mission à former ba cadre bazo gérer mboka. Koffi n'a pas suivi ce processus, je vais citer. Mais lelo tomoni eloko kokamwa akomi na AFDC. Et pas Bahati. Koffi Olomide, tozosenga yo, zongisa écharpe ya Joseph Kabila, ozwa. Oh. Zongisa photo ozwa ya Joseph Kabila na carte ya membre ya PPRD. Eloko ya liboso. Soki ozongisa yango te, tokobenga Buya Mayola. Buya Mayola, bana bangali bayebi. Buya Mayola, okoya po okota makambo oyo toyeba ndenge nini kosuka. Et puis eloko apasi ezosala nini? Professeur Bahati Lukwebo, c'est un grand professeur d'université. AFDC, c'est un grand parti lelo. Comment moto aye sika qui n'est pas formé en politique? Parce que de la musique en politique, c'est un pas. Mais pas on a pas pas glissant, oyo yo. Il faut nanu ba initier Koffi na communication politique. Communication musicale na communication politique est très différent. Mais là, je vois que azali mutu azali na ba ABC ya communication politique te, azo bebisa lokumu ya AFDC. Il faut aleka nanu na formation idéologique, bateya ye. Mais zongisa écharpe Joseph Kabila na carte PPRD. So zongisi te, tokobenga Buya Mayola. Buya Mayola olanda biso na poto. Tokobenga yo ata na Facebook. Buya Mayola ayebi Koffi ayebi. Eza mutu ayebi Koffi koleka Buya Mayola te.